azali Sorcière, Jezibel. Jezabel azali vevi. Yaya. Aza omoni ka ndenge na malédiction wana a veuve. Yo Oui. ozolembola ye na se yaya ozwi malédiction okomi mbwa na ye lokola leki ya papa nsa wana boke porte nga plainte lokola leki ya papa nsa wana alembola ye fils na ye kolembola. Grâce omoni te ndenge bato Kolembola, soki olembola na na Chypre se. kuna. Na Ti lelo ya, mwana mobali azo Okito. avance te. Yaya tosenga nani Okito soki nani alemboli te Okito oza mpe na live oyo yo na oza na live oyo yaya kolembola te kota kaka kotisa kaka na préservatif Okito kolembola te. Eh, Grâce. Leka alembola akomaka soki Grâce. abengi ye. Okito déjà Est-ce que- tina ndenge est-ce que voyez, y a une Grâce. copine, il y a une fille là qui parle. Est-ce que ye pa akoma okotela Benita mpo nini? Ah, oyebi Balembisa mwana ye. mobali wana abenga biso abibi kebi alanda biso te, biso toza baclochard, toza banani, bajalouse. Eh, bolanda kolanda bango te, bango baza bajalouse, bapetase, basi bazangi misala kosala na bapoto. Yaya Eh, alembola. Madame. Alembola. Eh? Alembola ya Benita alembisa ye. Eh, tala nani ben nani, eh, Grâce. Oyebi mwana mobali ya bato alelisi lelisi, alembolisi lembolisi si oyo Ramsey oyo mwana mobali ana vie ebebi ye mwana mobali ati lelo akozonga ata Chypre pamba te, kota awuta ke kani Ramsès. bamona alelaki wana ti lelo akozonga su Chypre te. Mais Jezibel yaya soki obimi na Benita ye botola soki tu atika. olemboli. Tala Okito kutu nde Okito kokasa te ke wi chaînette wana mpe so olata na kingo ke chaînette wana otikelu yango, chaînette wana elati Ramsey, elati Ramsey, ezalaki chaînette ya Ramsey. Donc yo kozwa chaînette wana te Okito, mposala nini olata yango, olobaka kebi kovanda nango. Yebaka mpe soki kaka asombeli ezala chemise, ntango bookabona obotola nyonso mpo asalaki yango nani oyo, eh, Ramsey. Ramsey atikali kaka boye, alobaki kutu so ake Kisasa ezala ensemble alin wana ya pembe oyo Ramsey Azwaka, alataki abotolaka. akolongola yango, akozwa yango. Abotolaka. Akobotola ye nyonso. Benita aza mwana mwasi moko mabe. Botala kaka moto azwi mbongo ebele ebele, azwa soki 300 000, 300 000 euro, masali nango eloko te. Yaya Epesi osala eloko te. Vertige, epesi vertige, akendekende na bamasu, akendekende kokɔta na babato na Dubai, epesi ye vertige, azala Kisasa poto, Kisasa poto. Ramsey mpe alie apart na ye, bayaya baRamsey baleka baRamsey, famille momba balie yango. Mais likolo yango tala famille wana nde bazala sali na réseaux sociaux. Ye moko aye kopublier babolumbu de mwana mobali ana Ramsey, alobango ke wi ye moko moto apubliaka bamitakala na ye moko, moto afilmaka bato, bondimaki te. Sikoyo na miniti oyo topupolaki mwana mobali oyo sikoyo Ramsey, na miniti oyo sikoyo na famille na bango bakomi na raison. Ntango azoya kofinga bato fo amitala nanu. Ntango azoya koluka bando pota Grâce buzoba, Grâce ye wana aza responsable na kati ya ndako na ye. Benita aza irresponsable, aza ata na eloko te, hein? Grâce ye wana okipe ndako na aza na mwana, makambo nyonso na kati kuna, avandi à l'aise, akipaka mpe mwana ne bien. Benita abomisisi mwana likolo ya base ya réseaux sociaux. Mobali azokende kolinga mibali basi mosusu kuna, makambo ekomi, ayebi kende nakomi na zema terme efala mibomba, aluka alandela makambo soki esili. Me Benita aye komilakisa na kati ya réseaux sociaux ke ye nde moto aza mwasi malamu, aza mwasi ya sacré, abombaka, eh, oyo kaseli qui trouve femme trouve le bonheur. Donc ye abima lokola trouve le bonheur kaka moke, mais nzoka te trouve le malheur. Aye koboma mwana na likolo ya babase ya balive, likolo nango asuka wana te. Tala lelo ndenge ase retrouve fazer na poto, telatela, alala na gauche mabe, alala na droite mabe. Ale bino boomona ntango aye ovandela bino, azwi litite atieli bino na sala olemo. Ale bomoni eke wi mutu ntango akoya domine bino, ale autilize bino, akotisi bino na sa makolo ne ndenge akotaka bamibali na ye ya bana mike alingaka. Ale bino bosali nini? Bomoni ke wi te, bokomi koyokele mawa, bokomi koloba ke wi tozopesa conseil, tolingako te. Oyo eza likambo kolinga te, parce que mama moko ta olinga bota mwana na ye, mwana ya kolakisa ke babolumbu boye, jamais. Mpo oyo eza nde koloka bato, azoloka bato makasi, bino bozoyeba te. Mpe mutakala na soki otali yango okoti mbala moko na nini na ye, parce que boyeba yango ndenge eza wana, ye aza lipasa ya Benita, azalaka lipasa, boyebi yango. Bamapasa bazalaka na makambo ebele, bamapasa bazalaka bato te nde bomonaka bango wana ya malamu, baza ya mabe mpe bazali. Benita aza sorcière. Sorcière mpenza. Omoni bato mosusu tobanda oloba kebi bato mosusu basali bakindoki na bakartier, bato babaye bango ale baya kokima na poto. Benita ndenge eza wana, soki tobi tolanda ya beseke bakanga kindoki na bomwana, mpo biloko Benita asalaka jamais. Baza deux personnes oyo bazokisa bato soni na kati ya réseaux sociaux. Sikoyo lelo ti lelo oyo tozokende kokontinue babiloko ayaki asengaki bamama pardon, bamama bolimbisa nga, famille boyata, mama na nga, veve ya mama na nga ya Pamela, bandeko na nga nyonso, famille bolimbisa nga, balibone na nga bolimbisa nga na nyonso nasalaki, soki nabeti bino mabaku bolimbisa nga vraiment, parce que bino moko boyebi nayekanisaki nalingaki mobali azalaki mature, nzoka ata aza na immature boye boye. Boyokeli ye mawa. Biso nyonso tosali nini? Tokoteli nde tomonaki makambo kewi Ramsey ayaki kolinga mwasi ya mutu, alie mbongo ya mowei tututu wana tokotelaki ye. Me tala sikoyo na miniti oyo makambo Benita asali, azokombi filme ye moko na telefone kuna na liboko. Nazomituna donc Benita, yo sentiment na ezalaka kaka ozalaka kaka na telefone na maboko soki oza mutakala? Parce que biso nyonso nde toza toza mpe na banzoto ya kitoko. Oyo kende na zabe so na telemi nalati kiloti mpe kewi bato basentir napesi nsima moto asentir. Benita yo nsima nsima te, Mokongo mokongo te, mokongo mokongo te, lisoko lisoko te, lisoko lisoko te, likolo likolo te. Libele yango mpe ekweya ebongaka na soutien. Mabele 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 ntina sa bagenou lokola emelisa bana 40. Ata kutu bamama babota bana 10, bana yango mpe bakola mpe basali mpe mbongo, bamama wana baza bongo te. He? Biso toza na bamama na biso baboti voka ata yo moko Benita, tomonaki mama na bino Benita na mama na yo moko aleki yo na kitoko, na mama na moko aleki yo na nzoto. Parce que biloko oyo Benita oyo ozosala oyo eza koloka, tokokotela yo ndenge nini? Tokomisoutenir parce que ozosambwisa nde biso basi Benita, parce que ozosambwisa nde biso. Mpo mobali moko ta kolinga kewi avandi na mwasi na ye boye, amona batinda bafoto ya moninga mwasi na kati ya telefone, akoloba nini? Eza bino basi biloko tolingaka tokondane bapapa ndenge tokondanaki zobazoba ya Ramsey. Mpe yo ozalaka kaka boye, bolali na Ramsey, bozobeta magoda, Ramsey kuna azobunda na mwana mobala bato, papa nsa mpe alata ye na nzoto, donc azobunda kuna. Soki abandaki kosala nini koto kuna, azokende kowelela mbetu, azokende kowela kokanga mbetu, soki ezalaki sentiment, soki ezalaki sentijoie, tozoyeba pe te. Na Okito la même chose. Okito kuna akangi yo na nzoto, e nzoto na yo ekomi lokola sirene. Okito akomona lokola Okito akomi lokola nioka azokota na kati ya libulu kuna, babizi kuna kanga yo na nzoto, yo kaka liboko boye na telefone, watch me, watch me. Mpo na nini Benita? Mpo na nini ozoloka bato na moi makasi boye? Ata kutu balobi succès yango, ata kutu balobi buzz yango, soki olingi succès, olingi buzz, toza na kati ya réseau, toza ebele, tosalaka ndeni. Namoni ke mikolo wana naza ya buzz, nakoya nalobi na provoke na nga Grâce, na provoke na nga Grâce, Grâce aya répondre nga, esili, nake lisusu kuna, Grâce ake lisusu kuna. Ezalaka nango bongo, totambolaka bongo, tokomi komibenga na nu na nu, tozopotana kaka biso na biso nu na nu. Me ya makambo ya mitakala te na ne moko olakisi biso mitakala combien de fois na ne moko oyo? Kutu toza nano ebandeli ya janvier, tolunga janvier, mutakala na yo ebimi oyo oleli. Février nano esili kutu te, makambo na eyaki biso na réseau sociaux le combien? Eyaki le 18, lobi ezalaki le 19, lelo le 20, mutakala eye. Bavandaka boye na baninga ya Benita, tosali yo nini? E mwasi abota papa de 20 e tosali yo nini Benita? Toya kokomisa biso na baniveau yo, tosali yo nini? Bakenda kobimisela yo nzembo ti na Brazil, babimisela yo nzembo mpo na nini? Parce que ozokisa bamama soni. Lobi lobi soki totie mama na yo na réseau sociaux, tobandi kolobela mama na yo, tolobi ke mama oyo aedika yo te, tobimi bana mabe, tobimi baimpoli, tobimi bana moko barespectaka bato te. Mais sikoyo yo moko ozorespecte mama na yo te. Nde eza boye, tofinga papa na ye to mama na ye? Bango mibale bapesa ye éducation te. Tomatisa mama na miniature. Oui. Tokoti na compte. Mama na soki mama na soki kaka na compte na ye moko wana ya TikTok, mama na mama na ye, toke kaka na compte ya be, tozwi mama, tomatisi ye na totandi kaka. Oui, parce que omoni mpe eloko asakanaka. Grâce oyebi biso bamama bafingama, yo ndenge oza na mama afingama, mama akota réseaux sociaux, baleki bakota réseaux, biso nyonso bamama bafingama, bana bafingama, bamibali bafingama, oyebi yango. Sikoyo biso ndenge toza na mpo tozwa mama ya Benita totya ye na nini na miniature, eloko nini ezanga? Eloko te. Eloko ezanga te. Po mama aéduqué te. Parce que mama na na ye éduqué. Azolobela ye te. Biso toyebi, ata obongi, ata okomi na mbongo, mais Mama- Bible elobi na biso: respecte baparent na yo mpo oumela na mokili. Na mokili, voilà. Bible Mama elobi na biso, Nzambe na yo ya se eza baparent na yo. Eza te parce que yo osimbaka mbongo, parce que yo obongi, Benita, ke mama na yo oyo amona mutakala na yo, amona ndenge yo osalaka barapport sexuel heure nyonso tu, mama na yo amonaka te. Bible elobi Nzambe na yo ya se eza papa na mama na yo. Mais yo, Benita, yo obonga soi disant, mais yo ozorespecte mama na yo te, otya mama na yo na kimia te, parce que mama na yo aosepela te. Ata mama na yo ana telefone te, mais bandeko na bamoni, balakisi mama: "Tala mwana na yo, mama, tala mwana na yo, trop c'est trop." Donc yo, mama na yo alobelako te, comme si mama na yo alobelaka yo te. Mama azomata na miniature. Ntango mama omata na miniature, mama afingami wana, nde mama akoloba na yo. Peut-être yo okoyoka, parce que toyebi te, parce que yo olesaka mama na yo. Yango wana oza na pouvoir na famille na yo, oza au-dessus ya tout le monde. Mais soki olesaka mama na yo, etali biso te. Yo olesaka biso te, toa famille na yo te. Biso tokofinga mama na yo zoba, kizengi ya mama na yo wana ya ndumba, mama na yo moto apasi likolo, kozala moto apasi. Tala ndenge tokomeli, tala ndenge tosuki. Mama na yo mpo atanga te, mama na yo mpo aza na diplôme te. Benita, mama na yo ya zoba, mama na yo ya ndumba, mama na yo ya pata punia, mama na yo ya kizengi. Benita, mama na yo zoba, tala niveau. Mama na yo aza incapable ayebisa yo. Mama na yo ya kizoba wana, tokomatise na miniature. Kizengi ya mama na yo, Benita, kizengi ya mama na yo. Tozwi kutu, toponi na biso kutu mama Charlotte, toponi kutu Charlotte. Charlotte kutu aza mwa bien. Bango mibale Charlotte baza kutu bale aza meme bien. mibali. Mais kizoba ya mama ya Mama wana Benita. mibale. Apesa mwana éducation te, aloka mwana ye moko na se ya libumu. Te, mama ya mama Charlotte a mwa bien, mpo mboli nayokelaka mama Charlotte ba air mosusu kua edépend. Soki toa nati na hiver boye, ayokelaka Charlotte. Soki Soki tomatisi ye na miniature makasi, ayokelake, mais soki tomatisi ye na miniature te, ayokelake te. Kasi yango wana, mpo tozwa kizengi ya mama ya Benita, il faut tomatisa ye na ekulusu. Omoni place batiaka foto na nsima wana, wana babenga yango ekulusu. Il faut mama na ye amata na ekulusu. Eh, faut mama na amata na miniature, mama amimona akoti réseau sociaux ndenge nini. Ntango bakoyebisa ye: "Mama, okoti miniature, okoti minya minya, mama ero na TikTok, yo na yo oza à la une." Lokola Benita ndenge azalaka à la une, eh? Mama, yo mpe oza à la une. Ntango Dans la mama une. kotuna na à la une yango ndenge nini, parce que oza na actualité. Mama aza na actualité. Mama koti actualité yango wana, ya kocomprendre ke te, ifo nayebisaka Benita mpo nga nakotaka na actualité te, nazalaka na miniature te. Mama kozala na actualité eza ngambo ya mama oyo koka. Mama mama na ndenge akomi mokolo, otuna ngai nini? Grâce, oyebi ke wi Ramse akosala mpe ke wi asombi simi ndako telefone ya mama ya Benita, azwi kaka bolumbu ya Benita kaka bapublier mpo mobali azwa atindi yango. Oyebi yango Ah? ndenge eza awa. Ah. Oyebi ke wi Ramse akosomba mpe simi ya sika, azwi kaka numero ya mama ya nani oyo ya Benita, azwi atindeli mutakala wana. Te, mama amoni déjà. Ah, mutakala etamboli bongo, bandeko nde bamoni, mama amoni. Yaya, batindele mama nde nini, monde ya TikTok. Te, akotindela yango, kasi akotindela yango na ndenge eke wi mama amoni, mais amona mpe lisusu Atindeli ye te. Mpe tala mwana na yo, mama omoni makambo oyo, mama na omona mpo bandeko na ye baloba: "Tala makambo wana na osala." Mutu nyonso to abetela mwana na etolo nyonso, mwana no aobebisa bamama wana mpe bandeko wana, batante bazokondane ye mpe ti mama amonaka. Yaya, yo avo omona, mama amonaki. Ntango yo omoni, mama mpe amoni, mama amonaka. Bamitakala Benita, mama ayebi, mama ayebi nyonso, amonaka mama na TikTok. Oh, mama Benita aa na TikTok, a lokola mama Shasha, bango tu mama TikTok. Charlotte ana TikTok ebongo mama Benita aza na TikTok te. Mama amonaka, mama na TikTok. Amonaka nyonso. Mama ayebi déjà, aza préparé, aza préparé na miniature. Ayebi ke bakotia ye, a préparé, ah mama TikTok. Ah mama Benita, ayebi. Ana TikTok. Nanu namona basi ya soni boye te. Mama aza na kati ya live, mama omona biso. Eh. Eh. Mama azomona biso nde nafingi mpe mama kizengi, mama zoba, mama pauvre, mama pasi, mama illettré, mama sans diplôme, mama donc mama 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 ki donc nangela bimisaka mama lifolo toto nalinga ngai nabimisaka nalinga ngai nabimisaka donc totikala komona mama ya boye te mama mama ya yolela mwana no ota makambo aosala na réseau sociaux na tiktok donc mwana baedika ye te benita baedika ye te aa na kibomoto te azoleka mpe na balive makasi ata azoloba ah, eh, pardon nake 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 park raisa longwe nake park na kati Raissa. Nakiti ngai. Nayebi te, yo moko te moto okiti. Ngai te. Ngai nazoloba koka tia na kiti. Nakanisi ke yo mpe moto okimi lokola Benita. Hey, jaja. Eh, ngai nakasi yo kutu nde moto akitisi ngai te ngai azala na bamodératrice te soki bamodateur soki bamodateur eh. eh, nabangi e benita luka elongi ya nzambe benita kokasa te ndokendaki kosukola na mai ya kamba kuna nde okendaka kolongola botutu na bokuya benita longola luka elongi ya nzambe mpo oyo osalaka eza kindoki econscience te me kindoki na inconscient mpo oyebi tu oyo osalaka jamais mwana mwasi oyo aza ntanga aza mwana mwasi malgré tosala na réseaux sociaux malgré babengaka biso bato ya maboma malgré bapesaka biso bakombo nyonso mais mwana mwasi akoki kozanga dignité jamais na humanisme na humanisme na kibomoto otie wapi humanisme ya mo ki mais benita après aza namoni aleki na live eh? oyo bino boosaki tension mpo na ngai boabata baémotion mais yo oloba na biso toabata baémotion oh tomona mitakala no heure nyonso tour tolembi yo benga biso toabata baémotion yo benita Eh, ba courageuse hein. Oyebi ke émotion yango mpe ebeba. Nga kutu nazwi émotion te nga nake zwa émotion mutakala salite bongo ba mibali baboyi mibali kutu bazwaka balinga ba video ya bongo na mibali baboyi na bango na basi biso tu toboyi eza na ntina te epesa te naa na nose yango naoboka soyi heure nyonso tu boyokemake banda na bandi live banda namona video wana banda lobi naoboka kaka basoyi aopese te naoboka kaka basoyi vi nanga ekomi kaka basoyi aopese te benita aopese te solo benita aopese te yo otyenga nose na monoko yo obengi ke biso tozopanike na video nani akopanike nani akopanike eza nde soni soki tozolobela yango tozozwa na kiboplace ya kibomwasi yaka na batualite mosusu yaka na babezi mosusu la ça va mais sala mariage kutu soki osali mariage okanga mpenza internet sala mariage voilà eza na babezi nga kuna opesa idée sala mariage okanga mpenza actualité pendant même 2 semaines okangi moto akoleka te voilà osala mariage bato baluka bayeba ozwaki mbongo wapi olataki nini bana ba, donc e okokanga baactualité mpe okokanga mpe ya propre mpe eza oui baactualité ya propre eza ezalaka makasi oh bino baactualité kaka mutakala mutakala c'est quoi ça ye baactualité ezalaka kaka mutakala osia mutakala wana biso tosamba baobenga mais bino bato internet bozala ndeni tomituna tokomi kosamba na kosamba na kosamba heure nyonso tu koloba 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 ebele yo omona ke yo oza à l'aise oloba ke nga kutu na olala mais ma chérie lala ebongo nga nalalaki te mutakala no ezalaki akolala nalalaki te ma chérie mutakala Alala no mpenza malonga ebinaki te. lobi nga nalalaki Oh. nabeti yango kara. Natiola mutakala no wapi? Yo mona nga mbala moko na ye, nayakaki te, nalali pongi, nalamuki, nakipe nali ndako na nga, nakipe mwana na nga, nalambi, nasali nani makambo eza important na vie na nga. Voilà. Après na ye 14 heures, naye kolobela yo. Oui. Yo kasi ozalaki mama Denise, na nga naya mbala moko ti, bongo te. Bongo ko? Tie yo Amida Chature hey. Mpona ya mbala moko. Mwasa bata Vita Kamere. Yo nani? Hey. Mutakala esambwa deja 4 fois au 5e fois ekomi monotonie tolembi. Na posa kolia noki eza te. Grâce babanda ko publier Benita banda papa nta azala na bomoi. Oh, ti lelo to monotonie ya sika eza te. Yo okosaki ozalaki na zemi. Ba faux numéro ye moko akoti abukeli bino. Eza te. Donc yo mutakala na yo ozala na zemi, ozala na normal, mutakala na yo ezalaka mabe. Mutakala public. Aya afinga ngai na pe grâce oyebi bato mokili balingaka conseil te. Aya afinga ngai napesa ye conseil ngai alobi parce que nazwaki déjà nouvelle que oui famille ya Ramsey bazalaki na mposa que oui yabengisa Ramsey soki Ramsey akomi na aéroport mbala moko basala nini bazwa Ramsey bakimi bamema Ramsey epa mwasi mosusu. Nazwi mertiere wana na ye nabeti yango nasali emission ngabi ntango tozobenzoma te ozoyoka te lobi lobi okoya kotiela biso mabele lokola bapaipe ya mabele manzombo oya kolobela biso nini kewi o oh, nayebaki te nayebaki te nabendi yo matoi nalobi na yo famille ya Ramsey ya balobi obengisa mwana bango so mwana bango aye na poto mwana bango akima grâce oyebi eleka jour te mwana mwasi oyo Benita oyo momeli noir aya vandela ngai yo Raisa Mabindi, Raisa Mabindi yo mwana mwasi oyo ya munoko mwindu munoko molili lokola peli reje lokola peli reje yo okende koloba na ngai yo Raisa te nabengisa Ramsey te na poto yo oza nani yo yo oza nani na kati na ngai nabeti na kati ya famille ya Ramsey mama bokilo na ngai aza camarade na yo babelle famille na ngai baza bakamaradi na yo wana azwi elongi ye moko azwi monoko molili azwi miso ade ameli diamba ale afini yango amela whisky ya whisky fi ya kwichi ale azwi deja biloko mpe bameli ameli masanga ya amuta jibe aye kobanda koyebisa yo grâce afinga nga grâce eleka kutu une semaine te nayoka mbala moko ba audio ekomi okitela nga na telefone ba audio ekomi okitela nga na telefone guerre ye na famille ya Ramsey nayoka kuna ba audio ya ye moko Ramsey nasala nini nasali ba démarche nabebisi plus de 30 mille de plus de plus de 10 mille euro napesi na famille babengisa yo basala ba démarche bato bazolia biso bambongo nasala ninga alobi ye omoni makambo naloba na nde koloba mm. nabelela nga bi yo Benita ya kosenga nga pardon mpo makambo nga deya nalobelaki yo benava yango nazwa parti afinga nga natia na tiktok na nga mpo nayebisa ntango tolobaka na ye eza teke mpo tolingaka te tolingaka ye tolingaka nde achange okoki koya na kati ya réseau sociaux okoki koya na matière mosusu moko oyo kaka na matière ya mitakala te mutakala yango mpe ezala ata mutakala kitoko te oyo kewi mobali akozala kewi lea mosusu kewi mobali avandi bo azotala yango ayoki na posa voir ata yo moko mpe mwasi ovandi otala bi eh moninga mwasi mpe aza na nzoto ya kitoko mais Benita mutakala méchant nzoto méchant libumu méchant makolo méchant lisoko na nsima méchant nyonso tu méchant munoko mabe donc oyoka forme ya mutu nyonso méchant méchant na nzoto maposa wana bakebi toyokele jaloux c'est que jaloux yango ebeba jaloux yango ebeba mpe moto aotambola na bokuya na nzoto basukola ye te azolia bambongo ya masumu oyo amenasela menasela tata ya bato mpo meme avocat na yo nayebi te lelo fo nazongisa baaudio wana lelo fo nazongisa so nakoti live lelo fo nazongisa baaudio ya papa ntsa nde Benita nde kokangama alakisa ata avocat na ye alakisa ata bakarte ya banki na ye ata babuku ya mapangu na ye mpo babiloko wana esungaka nde na bamoma oyo parce que ntango bato bamonaka Benita aliaka mbongo ya malamu il faut tolakisaka sikoyo bato ke wi mbongo wana ti adondaka nango bongo asala tata ya bato mabe asala tata ya bato mabe asimamemi mwana na manège omemi ok mama mema ye nzambe abatela bino na nzela wana tout à l'heure. À tout à l'heure. Bisous. Tout bato nyonso tu bisous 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 nalingaka bino. Voilà, soki olingi osomba mafuta.